Yaya mokili oyo etona makambo ebele batu nyonso tute okanisaka bazalaka mitema malamu eke kimutema malamu wana ezali kimutema malamu ya solo yaya lisolo oyo epesi ngai pasi epesi ngai mawakasi ekopenye pe bino ekanisi nga makambo ebele neti kaka lokola mwana biso oyo akute kokufa na Canada comme la sunane Alexandre Martin Diengo yaya makambo so za spirituel akosakana te bino mesna koloba mama wana zalaka mutema malamu mama na kutu boya yayo ka lisolo o epesinga char de poule akosakana te e sala mibongo na Canada na Vancouver mama moko azalaka kuna une femme africaine abalaka mundele yango pe babota te e ke mundela tikela nda kwa kenda azalaka na makambo na ye asalaka ndenge nini mama o soki ba étudiante africain to ba étudiant africain ba ye ozange sika ya kolala mama wana mutema malamu akolalisa yo na ndaku na ye apesaka condition na ndaku nango olali komi tungusama te oza étudiante ou étudiante kendaka na ba cours kendaka kelasi ngai moko na kobanda kosala nyonso imaginez-vous mama oyo akombaka tina niveau azo pesa yo na biloko ya kolia yo kosala eloko moko te yo kendaka kelasi tina chambre na yo ye moko nde akombaka kasi boza sûr que ça kamuté malamu ya bénéficier ka nini yango lisoto kobete na yo lelo awa kaka na émission oya to kosola makambu ya bolingo lolangolo kita très grave bolingo kipaka agité tala mutu lokola légende vena biso Koffi Olomide alela bolingo akosakana talo bino azongi lokola mwana 13 ans ye tata mukolo ya ba 70 ans bazo kobenga e bébé et pesi za be fefele qu'est-ce qui avait attiré mon père Mokondi et pas ya Cindy le cœur Cindy le cœur maloba nini oyo Koffi aloba na ye et sepelisa ye Cindy azalaki mwana muka azotala Koffi Olomide na télévision ayebaki te que un jour akokoma madame Koffi Olomide et akomi yango esengo na ezalaka nini eloko na séparons pas Koffi est-ce que bolingo oyo Koffi azoko vivre na Cindy le cœur et leki oyo avivaka na alia tondenge nini et pesingai bisabe fefele toko solo yango awa ba bomba qui pété basala qui a cœur ouvert lors d'une émission télévisée yango biso peut toko solo yango awa o ezalika préparation yaya pour la journée de la femme le 8 mars yali ko ya kasi to te ko la sabino pe la tongo ale le bon moi comment est-ce que na Saint-Valentin moi si a trompé on balle na jour ya Saint-Valentin sengaka moi si ça na mo balle mais moi si ya libala akimi mo balle ya libala akiko kuta na mo balle mususu na hôtel moko songolo na chambre Real de Madrid donc chambre wana eza chambre n'importe qui te voilà un peu makam oyo tokosola bino awa na émission ya lelo bébé oui mon cœur t'es mon amour tu es le mien j'ai grandi dans tes bras et t'es mon bonheur. Voilà. Oh, alors moi je vais donc qu'est-ce qui m'a séduit? Yambo to banda émission oyo tika to informé boyaya yo mutovani na Bundes bala sur Allemagne yaya journée de la femme et ça la kaka moko le 8 mars tika to kuta na biso surtout journée le 8 samedi le 8 mars kozanga te yaya soirée liputa et pas wapi Jika production a organisé soirée liputa buffet à volonté yaya et kozala bongo na référence par la SN SN donc dans la SN surtout référence dans l'église ya pasteur Akilas to kuta la bongo na église ya pasteur Akilas bana Bundesliga surtout na SN et pas wapo journée de la femme yaya journée de la femme moi to kuta la papa joie maman kende ko sepeli sa maman yebisa papa to bima pe moi kala to salima bisale belé journée de la femme ko bimate to kende ko sepeli na soirée liputa et pas na église ya pasteur Akilas yaya moins cher wapi entrée couple papa simbi mama simbi papa bakofuta kaka 40 € ya pamba soki pe papa ozana molonga nité kuna pe basi pe ya singleton bazali okokuta basi kuna baike kende kaka kuna okomona basi ya ndenge na ndenge ya catégorie olingaka bazali wana bazali kozela bino donc couple 40 € singleton yo moko single 25 € ya pamba na kati kuna futi 40 € okolia okomela
ndenge moko pe na 25 euros. Alors, pour beaucoup plus de précision dans le déco, benga na numéro O, soki ko benga te WhatsApp na numéro O plus 49 17 68 73 20 340. Soki pour lingio benga appel normal au benga na plus 49 15 21 84 45 88D okobenga bongo okozwa Jika Production. Voilà, buffet à volonté. Samedi 8 mars, yaya ozanga na zanga te de 20h à l'aube. Kitoko et bisengo bilenge zongi na mikili na bundes. Autre bakite tolobi. Voilà. Mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokoya mayanga Mbote na bino bandeko balandi ya radio Loko télévision bisika nyos tu bozwami. Merci na confiance pe fidélité bozali ko continuer ko pe sa programme oyo radio Lokole masolo et pa wapi chaque fois to kutalaka to solaka makambo sali koleka na communauté na biso africaine mingi ya biso batu oyo tolobaka lingala ngai ko mona ngai fiston Pelende tata ya Sedek ya yambo to solola to beta masolo ya oyo eleki na Vancouver na Canada et pa wapi mwana mwasi oyo mama oyo batu bakansaka zalaka mutema malamu nzoka atia piton nguma na se ya mbetu oyo amelaka ba énergie ya batu yaya mutu muso ya koyamba na ndako na ye apesio biloka kolia apesio nyonso tunzoko na se wana azoko récupérer quelque chose. Oh pasi ya kosarate lisolo e pesinga char de poule to ali ko benda yo matoyo bino batu bokena kotanga na Canada. Les autres me disent sur le Canada, peut-être, et c'est comme si je moi et ça, la bolande yango la limite pour comprendre. Kasi yango to ko bakuna tika to solo makam oya love ya bolingo ya bopa mokondi ye na sundi les cœurs. Voilà. Si la régie est prête est en perfecte collaboration avec nous, c'est l'absolu élément on a Cindy le cœur et puis Tozonga. C'était en Côte d'Ivoire, hein, Cindy la Kofi. Suivez. Bébé, Riche mon cœur, t'es mon amour. tu es le mien. En fait, j'ai grandi dans tes bras. Et t'es mon bonheur. Voilà. Alors, je vais donc Qu'est-ce qui m'a séduit? Qu'est-ce qui t'a séduit chez le grand Mopa? Alors, quand j'étais petite, je devais avoir 13 ou 14 ans. Moi, je n'étais pas musique congolaise. J'étais pas trop musique congolaise. Mais à chaque fois que Kofi passait à la télé, j'aimais, je voulais absolument écouter. C'est ça. Et moi, c'était quand il parlait. C'était pas seulement Quand il chantait. quand il chantait. Justement. C'était quand il parlait. C'est c'est rare de musiciens congolais qui parlent C'est bien. vrai, il s'exprime super bien. Ouais. Et moi, c'est ça vraiment que j'aime chez lui. Ouais, il faut dire qu'il a beaucoup Et de c'est chance. l'une des choses que j'aime chez lui. C'est l'une. Si tu dois décrire Cindy en une seule chanson de ton répertoire, ce serait quoi? En une seule chanson. Waouh. De ton répertoire, ce serait laquelle? J'ai 600 ou 800 chansons. Oui, je sais. Il n'y a pas de question plus difficile que celle-là. Je sais. Toi, tu aurais dit laquelle? Ah, ben moi, je dirais Mon amour. Ok. Et ça, Que j'ai chanté avec Charlotte Dipanda. mais, Et que Cindy a repris. mais Cindy, et toi, c'est quoi le premier souvenir que tu gardes de ta rencontre avec Kofi? Le premier souvenir? Premier souvenir. Peut-être sur le plan artistique ou personnel, mais quelque chose qui t'a marqué de cette rencontre-là. Ce jour-là, il était torse nu Wow. Waouh. en studio. On était en studio d'enregistrement. Et lui, il était en train d'enregistrer une chanson. Il a demandé
à l'ingénieur qui voulait une chanteuse, une choriste pour mettre des voix et tout. Lui, il était là. Et quand je suis arrivée, il était torse nu. Ah bon? Oui, bien bon. Qu'est-ce que ça t'a fait? Bizarre. Ah bon, tu t'es dit... Ouais, je me suis dit, mais bon, parce que il y a toujours des choses qui se racontent sur lui. Les choses pas très bien. Et ce jour-là, quand je suis arrivée, il était torse nu. J'ai dit, voilà, il est torse nu. Donc tout est clair. Voilà. Dans mon esprit. Et c'est ça, j'oublie pas. Ah, ok. Pas. Ouais. Mais il a été super sympa ce jour-là. Oui. Il a posé ça la reste un quel effet souvenir. ça lui a fait? Il était impressionné, un peu impressionné, n'est-ce pas? J'étais très impressionné. Et elles étaient deux, elles sont venues deux, je ne les connaissais pas. Et puis il y avait un micro pour deux. Les choristes, c'est souvent comme ça. Elles se sont mises à chanter. Et à un moment donné, j'ai dit à l'ingénieur, je dis, mais celle-là, là, mais c'est incroyable ça. Il me dit, laisse-les chanter, ces filles-là, laisse-les, et puis on leur paye. Je dis, non, mais elle, là, c'est... Et puis, elles ont continué de chanter. Bon, je lui dis, toi, là, tu t'appelles comment? Elle m'a dit, je m'appelle Candy. Et puis, la fois d'après, quand je voulais m'adresser à elle, je me trompe, je dis Cindy. Elle me fait, je m'appelle Candy. Voilà. Et au bout de la 5e, 6e fois, quand je disais Cindy, elle répondait avec le sourire. Et quel sourire beau. Je n'ai pas dit beau sourire, j'ai dit quel sourire beau. Donc, et puis, on communiquait plus facilement qu'avec l'autre. Et puis à la fin, elle est venue, elle était plus sympa parce qu'il fallait que je paye leurs prestations. Et puis, j'ai tout de suite cherché à avoir le numéro pour la revoir. Donc, mais je n'ai pas donné. Ah oui? Elle n'a pas donné. Elle n'a pas donné. Elle a dit qu'elle n'avait pas de numéro. Et comment j'ai fait? J'ai pris le numéro de l'autre. J'ai bien menti. Non, tu as demandé à l'autre, là. l'assistant de l'ingénieur. Voilà, c'est ça. Et puis on a pu, grâce au téléphone, se revoir le jour d'après. Et puis voilà. Et puis ça continue jusqu'aujourd'hui. Mais moi, je n'arrêtais pas de dire à l'ingénieur, mais cette fille, c'est une pépite d'or. Bah oui. Elle a un beau sourire, mais regarde son nez, c'est comme le nez des Miss. Elle dit, mais regarde comment elle est habillée, toi, mais c'est pas ça le truc. Si tu laves bien, qu'elle se met dans, comment on dit, 31. Oui, ça va, c'est 31. Mais pour moi, elle n'avait pas besoin parce que je voyais que c'était une fille jolie. Aujourd'hui, quand les gens disent ce que vous avez dit, qu'elle est jolie, je me dis, voilà, tout le monde me paraphrase. Moi, j'avais vu ça. T'avais vu le diamant brut? Au bout de 3 minutes, quand je l'ai vu. Elle a flashé dans tes yeux. Oui. Alors Cindy, justement, alors comment ça s'est passé? Quels sont les mots? Parce qu'on sait que c'est un charmeur quand même, c'est le maître de la parole. Il a les mots qu'il faut. Donc quels sont les mots qui t'ont convaincu, qui t'ont fait dire, bon, allez, c'est le bon. Voilà, c'est le bon, je le choisis. Je pense pas, c'était pas les mots, je pense que c'était sa façon d'être avec moi. Le respect qu'il avait. Je pense que c'est ça. Sa galanterie. Bon, il a toujours dit des mots d'amour dans les chansons. Bon, il a tout dit, hein. Il a déjà tout dit. Ouais. Mais c'était... c'est comment il me considérait, en tout cas, il me respectait. Il te respectait. Ok. J'aime bien quand elle dit, ce n'était pas les mots, mais c'est sa façon d'être. Exactement, Oui, parce ça, qu'on c'est sait vraiment- que les mots peuvent s'envoler. Et puis, il y a Voilà. plein de gens qui... Et puis, on le sait, on dit beaucoup que les Congolais, ils savent parler. C'est vrai. Mais une chose est de savoir parler, et une autre est de pouvoir joindre l'action à la parole. C'est ça. Et lui, il savait joindre tout. Ça veut dire que l'action partout, il joint tout. Mais je vous regarde tous les deux. C'est vrai que le grand Mopao, il a mis ses lunettes, mais on les voit à travers, ça me un peu transparente. On voit toujours ça scintille dans vos yeux. On sent l'amour dans vos yeux. Comment est-ce que vous avez fait pour garder cet amour jusqu'aujourd'hui? Parce qu'on sait qu'il y a des hauts et des bas dans tous les couples. Hein. Il n'y a pas de couple parfait, mais vous avez réussi à traverser tout ça. Et vous êtes encore très amoureux tous les deux. Ouais. Déjà, je vais commencer par toi, Cindy, si tu es une femme. Comme ça, nous, ça peut nous conseiller hein, pour nos maris à la maison. Quel conseil tu pourrais nous donner pour garder un homme aussi amoureux jusqu'à maintenant? L'attitude, la façon Et surtout un homme célèbre. Ben oui, Tu parce vois qu'il y a beaucoup de comment, femmes oui. qui doivent lui courir après. Hein. Oui, je pense que... Je sais pas. Moi, je l'aime. Hein. Et tout ça, je crois même quand je m'énerve,
je sais pas, j'ai pas envie de partir. Je le comprends même quand il ment. Je comprends. Alors c'est que ça doux, hein? Ouais. On est à la télé, c'est une... Mais j'essaye de... Non, attends, j'essaye de parler parce que je sais, les hommes, c'est des grands menteurs. Voilà. C'est vrai, Moi, on Cindy. appelle la dragon ici. C'est vrai, Cindy. Mais juste après les hommes, c'est les femmes. Non, mais À la deuxième place. Donc tu arrives à savoir quand il ment. Il a une j'arrive manière à de faire savoir son quand il visage. ment, mais il sait s'excuser aussi. Ah, ça c'est bien ça. Et je pense que ça c'est ça. en fait. Vous savez, moi je ne mens pas, je me tire d'affaire. Voilà, ça s'appelle mentir. Non, c'est-à-dire, non, attends. Vous savez, un homme qui dit le contraire de la vérité à sa femme, c'est un homme qui tient à sa femme. Il faut que les gens le comprennent bien. Ok. Il y a des choses que je ne peux pas dire à ma femme. Je pense que mes pères, mes collègues qui suivent l'émission me donneront raison. Ils sont beaucoup dans les commentaires comme ça. Donc c'est pas mentir, quoi. Tu sais, celui-là qui a créé le mot mentir aurait dû nuancer. En tout cas, il commence À à... sa femme, on ne ment pas. voilà. On se sort d'affaire. On se tire d'affaire. On se tire Et là, comment elle d'affaire. le regarde? Et on préserve son amour. C'est ça. On préserve son couple. C'est essentiel. Voilà. Bomboni, comment est-ce que Cindy était à cœur ouvert à lobby ou à ressentant pour na Kofi Olomide, Kofi peut à lobby ou à ressentant pour na Cindy le cœur. Est-ce que parallélisme, croyez-vous que Mopa ou Mokondi légende, papa fiston, Boandi Kolobi Makambe à Kofi, Wifto Loblanc, passant les légendes, toujours illustration, Saint-Valentin ou Tekoleka, Awa, comment est-ce que moni, moi si a trompé un bal, la yena un bal, dans la chambre réelle de Matomona Kiango, mais Awa, t'as la comment est-ce que joue à Saint-Valentin, Cindy s'est exprimé librement. Na c'est pas na Cindy, hein. Cindy le français qui tokoboy. Asa le français qui tokoboy, asa na maîtrise et puis t'as la Cindy le cœur oyo, y a série na komolia misuni, veut dire misuni, ndenga zala ki kubuka. Mais t'as la siko Cindy à mikolo, deux personnes différentes. Oh Kofi a monaki a mona 4 des années moi ni mo kalobi, a monaki moi si oyo. Non. Ce que sali au façonné, alors comme moi si ya solo. Alors époque ya Alia, na ya Cindy le cœur. Et si quand Kofi a ça un peu à l'aise. Na pesi maloba et pas ya commandant Congolo Anderson de Djobourou, yé penado qui fan numéro 00 ya vie. Lecture na yo na émission wana Cindy Asalaki na Kofi Olomide. Au moins yango ndengeni. Parallélisme na yo. Voilà. Bonjour à tous. Bonjour honorable président Fiston Péline d'État de SADC, mon ami personnel. Bonjour la maman Rina Pelende, maman Oyo Akabaka, koleka maman Denise Nyake Rope, koleka maman Olive Lembe. Le sac on a baïban sur Rolanda Bisso. Merci na ba co-débatteur na nganyuso so a na studio. Bandeko Cindy Leker aya na quartier latin, bayanzela moko na MG30. MG30 très joli, MG30 azakonginga. Cindy Leker. Honorable, tozo kayo, oso bana trombone, oso rapoué, oso ma bien té. Oh, ok. Vous allez déplacer mon pied. Dans ma carte office, dans le Malibanda. Allez-y. Voilà. Je disais que Cindy Leker, à un quartier latin, à un zéla moko, na MG30, MG30 aza kongenga, MG30 ngebu, mais le vieux Rambo, Kofi Olomide contre la Koraman, vieil hippodrome de Versailles, atali bangomi balé, na lisu ya songe, atali bangomi balé, à comprendre que non, il y a l'avenir ici. Na bolingo ya vieux Rambo, na Cindy Leker, ils ont une notion épelée, ya ko apprendre awa. Cindy Leker balingani na vieux Rambo, déjà bato bayebaki masolo ntango ebandaka te, mais biso bato ya boîte toyebaki déjà que non vi atiaki motambo awa mpaka asakangami na motambo. Entre temps vie na ndako azalaki na maman Alia, une femme très jolie connue par tous. Mais quelles sont les leçons de morale à tirer dans cet amour? Yali Bousso, devant nous avons une femme très jolie, moi si à Pembe, respectueuse,
apparemment, mais oyo okotikala jamais komona ye aza sourire. Alia tina anniversaire ya Del Pirlo atikala koseka te. Donc azalaki wana mwasi ya kitoko mais pour mona sourire na ye passe. De l'autre côté, une petite qui tombe amoureuse d'un vieux. Non, c'est le vieux qui tombe amoureux de la petite, mais la petite ici devient une femme docile mais patiente. Cindy Leker azali mwasi oyo akoma déjà kobimba na Vieux Rambo, mais Vieux Rambo abeta concert live ya Tata Mobimba na concert wana na kiti acha photo ya Lia pe abeta lisolo ndenge balingana na Lia. Cindy Leker patiente qu'elle était akanga mutema eleka. Alors sikoyo mwasi oyo azali kitoko te. Mwasi oyo aya lokola chanteuse na orchestre. Qu'est-ce qui a fait que a captivé mutema pe mémoire ya Vieux. Vieux Rambo ayebana de nature il ne chante que pour l'amour. Alors, est-ce que l'issession ayembaki soda kangaka civil mais bolingo kangaka pe soda et ça n'est pas naie Vieux ayembela bolingo. Bolingo ya Cindy Leker ekangi ye pe un grand point d'interrogation. Si maman na biso Alia, mwasi ya ndako a décidé ko senga divorce. Déjà na moment oyo Vieux azalaki na ba problème na tribunal na France et bana ke ba okanga ye, maman Alia senga divorce avec idée cachée derrière la tête. Tant on va la kota boloko, il a divorcé à Rosabilo Ronyonso. Nzamba confondant et Vieux a gagné procès. Mais processus de divorce, ça a déjà entamé, puis ça a consommé, il fallait pas bouillir. Cindy Leker aye, Vieux a façonné. Déjà, tant que tu dis, Vieux a salé émission, moi, non, tout n'est pas Cindy à boire à batouté. Alors, bien, on va boire à moutouté. Alors, boire à moutouté, à chemise et chair, ou bien poisonine. Vieux a fabriqué Cindy Leker, a façonné, a salé nenga zaliwana, lelo oyo, mokilendima. Donc, une jeune fille dont le vieux tombe amoureux d'elle, a aussi Mibé Vieux, a Olivier Bolingo. Alors, au moment où il y a un moment de Bandakala, ma bonne mousse au monde a mis son direct au sala, mais nous avons salate. Donc, maman Alia, moi c'est qui toko, mais na domaine à Bolingo innocente. Tala sikoyo, conséquence na yango, abimi na ko, ndi atigali, azako gérer mobile. Mais, na place au maman Alia Zali, tant azali na Vieux Rambo, ayeba ba valeur à Vieux Rambo te, ba dimension à Bolingo à Vieux Rambo ayeba ki yango te. Lelo na musika, a commis côté la Vieux Rambo, à comprendre que non, à perdre bijoux, et là, on a on pesa qui parce que le vieux, on tient sa zone hein, n'engagné à fabriquer Cindy, à commis Cindy et c'est quoi bien Azali, et puis Cindy Azali reconnaissante na yango, à commis à niveau de Robert Vieux Rambo, mon bonheur. Donc, depuis musique et bandana Congo, musicien moroté, moi c'est un Melenze Mbabolingo. Kaka Cindy Leker mutawe mbela Vieux Rambo. Croyez-vous que apparemment ndenge ozoloba c'est comme si mopa mokondi na bolingo ba parcours ça les cas là-bas c'est les cas à ça beaucoup plus à l'aise et pas Cindy qui ba signé sur les cas là bango. Mais na ebisio que les vieux s'est retrouvé na bolingo oyo. Zona nous ndé na tsolo ba awa ifalata ba tunasili ba betela Cindy Leker maboko. Banda musique banda na Congo banda na ba wendo ti osuki na muto asuka na ebite soki nani. Muto musicien ba emelenze mabolingo pa moi c'est la rate. Muto liboso da Vieux Rambo ba emelenze mabolingo pa Cindy Leker. Et puis Cindy ninga zali wana a maîtriser Vieux, à comprendre Vieux et comme na niveau qui ninga zali ko vivre na Vieux. Si bon mon avis à les gars na émission moi confirmer que non asuki awa ya solo asuki awa. Au début les gens ne comprenaient pas batu basala ba cliquer ko finga Cindy mwana musala. Aujourd'hui tout le monde est d'accord, va comprendre que Cindy Leker azali madame Koffi Olomide et c'est là que va finir sa course dans le monde de Bolingo nulle part ailleurs. Via aucun sous musicalité, aucun sous donc nous devons féliciter Cindy Leker. Moi je suis avec la patience avant de bombe na salikasa mais à Tositi le oyo a commis première dame.
bravo pe félicitations na Cindy Leker. Mais Cindy Leker na âge Cindy Leker ça pena moi la muke makasi par rapport à Koffi Olomide. Croyez-vous que à rejoindre jouissance pendant longtemps parce que Koffi a si akoli déjà Koffi a ça comme déjà mukolo. J'ai nyoka longo kutu mukola vie rambo abali mwasi waza mwana muke pa ya Alia. Nzoto na biso mibali ndenge ezalaka wana on dirait soko zo contrôler yango bien et pe romemo musika ezali na babilo mosusu pe toliaka ozo contrôler kolia na yo omona que système ya libido na yo et kozala toujours likolo obana toujours correspondre par rapport à mundu sa koza nepe lenge bimela mela biliale abebisi nzoto mibali donc ndenge babenga bana na biso mikolo oyo aza kocha nkoro ameli mutu rouge asangisi na makasu na ebaka na ti osala bashimi nyonso na kata nzoto jure osala te ofonctionne te ndenga benga Cindy mwana musala no se plana ngote bazayi mwana musala azayi mwana musala omoni ndenge azali wana koka ayebi kaza koka soko tune me pona otamba ta biso na za koka mais soko biso longa kuna koka et comme un silt on comprendre. Voilà, Simba honorable, na pas na bino awa mama Yolande Balengo à télévision ye alinga Cindy ata mukete abenga kai mwana musala lelo pe ekwelié. Mama Yolande Balengo à télévision bote na yo. Bonjour Radio Locolé Télévision. Bonjour ma balandinyo surtout il y a Radio Locolé Télévision. Tant on a essayé maintenant l'émission sur émission Oyo Koffi Olomide na Cindy Leker baleka ki na Côte d'Ivoire na Abidjan jour à Saint-Valentin lelo Koffi to Cindy Leker ko madame Koffi Olomide yo batbalobi tourner la biso mama Yolande alingaka Cindy te pona nini abenga ye mwana musala siko pona nini siko mwana musala ko mpe mama ndako yo lecture na yo omoni te ke bolingo yo Cindy akomi nango epa ya Koffi Olomide to amour, love ya solo oyo à l'aise au Koffi ça n'ango pas Cindy na maboko ya Cindy et l'équipe oyo azaki n'ango pas mama lia lecture na yo. Non, premièrement na nous allons kuta Koffi Olomide aza muto ba intérêt. Aza muto ba intérêt. Koffi Olomide alingara musique plus que makambo na nyonso to. Koffi Olomide pembeni ya mwana musala bolingo bolingo pembeni ya mwana musala bolingo vrai amour vrai ezalaka te. Koffi Olomide alingaka quartier latin tellement alingaka succès alingaka musique pour le moment bandaka ka ba fali abima Koffi akoma na baisse siko alukaka conquérant nini o akoko bimisa liboso ya fali quartier latin ezala forme ndenge na époque ba fali ndenge bazalaka siko tellement bandeko simba te siko tellement sa muto ba intérêt azalaka déjà ko bimana mwana musala banda ya quartier latin oyokaka ye moko alekaka na bosolo lobaka bavanda na ye ki makangu banda pendant 18 ans tant que azaki marié omoni mama mwasi na ye mama bana na ye aza mwasi moko ya ko encourager pe ya ko féliciter avec ba humiliation nyonso to azwaka ti lelo mama bano what mama ba didiston mwasi akalat wana mwasi akalat kasi nazo pesa exemple te na pesa wana na continue exemple mwasi akala pendant tout ce temps oyo Koffi avanda na mwana musala ki makangu pendant 18 ans Koffi azaki marié azalaki mobali na mwasi ne na ndako kandenge mibali bozalaka mwasi abandaki koyoka ba eko me abandaki kokipete mais tangu video eyaki kobima o babandaki kosambrasane ye na mwana musala na mutuka de place mama Lidor azwaka raison ya kobima kokite kotika libala to mona biso moko pe Koffi asalaka tout possible ya bondeli madame na façon nyonso tout tellement esimbaki lisusu te Koffi siko amitalaki siko ye moko na Pedre oazaki très cher nanga mwasi nanga ya valeur mwasi nanga ya lokumu donc soki nalobi na pata awawa quartier latin pe ekufa parce que quartier latin ko belo ezalo kwa deuxième mwasi ya Koffi na vie normale azaki na choix te nde alobi te logo le simbi te na vandi pe na likango pendant 18 ans mwana musala oyoyo ape na place au kende te
tellement nga pe na lingaka musique na nga intérêt na nga epa na ye eza voix intérêt ya Koffi epa mwana musala eza musique eza voix na ye apa voix bolingo eza te oh ye mo alobi yango do ye na azala à l'aise bongo te akomi mwana 17 ans biso ni papa Fiston oyebi Koffi aza muto matalana Koffi aza muto akosa leka Koffi Olomide il faut kosa mwana musala ba parole wana nyonso mwana musala aza envieuse mwana musala aza briseuse mwana musala aza do nayebi nene ko décrire yete mais maman ya ba Didi Stone il faut ko tanga na chaîne na ngapo yo ka ne pena na décortica ka ependa bien maman ya ba Didi Stone ye asenga ki divorce akasa lokola vie ba okanga okota prison pratika na bien siko ba confondre ye lokuta maman na Didi Stone asamo sa benterete lokuta amo sa benterete intérêt ni yazaki na mu vrai préfane ya botibana azaki na mu vrai pas sikoyo moi si dogi Cindy le cœur asala mwana te wana matrice ezika ya oyebi te matrice ezika ateka nyonso ye nyonso ekenda na quartier latin ye nyonso ekenda na quartier latin Honorable Anderson oyoki mama Yolande. Voilà, merci beaucoup na maman Yolande. Le na poko fona ko ta na chaîne na ye to beta na nzoto nga na ye. Na bana na ko boy. L'amour n'existe pas, il n'existe que le preuve d'amour. Ce qui est na preuve d'amour, oh mon taro démontrer à solo, mon bala ko démontrer pas moi sur lingara, Viera m'a démontré pas si ni les guerres. Donc maman Yolande a eu contredire na été. Papa André na katiote lokuta. Mama Yolande Simba yoka Anderson Mama Yolande aza ko prétendre ko yeba Koffi Olomide ko leka Koffi Olomide yemoko ça n'existe pas yo tala rabango boye Mama Yolande azo kanisa ke non Mama Ali ya nde mwasi boye na Koffi alinga ko leka mais en réalité ce n'est pas ça Viera mwalinga ki parce que maman ya bana nae quand elle a péché asali mbeba ba se séparer et s'il par preuve sora zalaki mwasi ya bwanya pe ya maele alingai ko mema bana na ye na nzela malamu lelo oyo mutu yo sa comprendre que non mama Alia azaye ko sa ba valeur nyonso na parce que azaye pembe na Koffi Olomide atikali ye moko mwana oyo ye mo abuta mwana lekela mutu mwana koma osala biloko oyo ya ko diriger te mama Yolande na koloba que non Cindy le cœur aza mwana musala oui ayaki lokola mwana musala comme première dame vous devez l'assumer bozo continuer ko lobaka non via azo kosa na nini muto azo la azo démontrer ba preuve ya bolingo asali nyonso o mobala linga mwasi na ye kosomele ba bijoux ya cher bilamba ya cher a façonner ye a commissionné na niveau oyo Cindy le cœur ye moko a beta concert Cindy chante Koffi amona na mapata Koffi na Cindy na mapata ba chana libo pa mama Yolande ndi makeno balingani non mama Yolande omoni ndenge ezali wana yo oza ko dimire na yelo ya mwana musala Cindy asalonga na étape wana kala akoma première dame mama ya bana mama ya ndako kolobaki matrice ezika nzambe mutapesa bana na yo mama Yolande ndengo zali wana oko pesa mutu mwana na mokili ote so nzambe albi ozaze milelo so nzambe albi ozate ozapete ezana batu pe ba vivana mokili babota te nzambe yemo kayebi pourquoi asimba nikisi azape star te azaka mutu normal boye a vivre na mokili pendant longtemps pe akufi aboti te eza nzambe mutapesa bana donc mama Yolande azana tant ou te a prouvé biso que Cindy le cœur matrice ezikaye bino ndenge boza wana bozo kansaka ke no via linga ali ya mingi omoni bolingwana esesi la kala et puis oso benga fana na kimaka pendant 18 ans te biso ba fanatique à Viera Rambo to yeba sero Viera Rambo ke na bala Cindy le cœur beaucoup d'années passées plus de 11 ans na wala beaucoup de 15 ans passés via ke na bala a pesa 11 000 euros bamakazi ya masanga babilamba mamaputa baveste donc via pesa kala bino bozali kiti bino bozakoyeba te bino bozomona mama Ali ya bokanisaka via za wana nzoka vie kutu ndenge frère Patrice apesa alobaka nzambe apesa ya mokongo kala donc Viera Rambo kuta sa dimane kuna alors na minute oyo ndenge ezali boye awa honorable Simba zela honorable Simba zela mama Yolande zela bokoloba bo Simba OK
Honorable Chité. Ade nenga zali wana. Ade libale sila est-ce que mona via a kena ngo musika omona wa sindi bokozela trop ti via kokufa via kotekala ko boya masite wana za mère a parler aya musala ebota bolingo ezana bato to mona za secrétaire bo babala pa ko madame a parler nana mona te ba pasteur na biso so ko mona joka exemple Léopold Mutombo aboya mwasi na bala secrétaire pasteur o ni Jean Bosco so sumbela wana kindomba so ni waza isimani ya commune à Kalamu aboya mwasi na bala secrétaire oyebi ça non aza mwasi na ko ta secrétaire aza maman pasteur te. Merci beaucoup honorable Simba. Honorable mama Fifi. Au monde que via commune à Esengwa libala bolingo na sindi koleka nenga zaka na mama ba Didiston. Te intérêt quand ne ma sœur a utikoloba ma sœur merci ndenge succès Anderson. Ndenge zawana e sali ndenge zawana bazan love moko te zawana no moni bazawana love mo zati puisque bilo ba pratique via salaka na ndako ne pa bavandaka via obimana ba danseuse na miso sinji yango via obimana ba danseuse na miso ya delimu kaka li muto sibisa ba bêtise wana te. Mais batika liyo ni bango nyonso wana babiloko ba osibira ngo wana yango mwana mosa sibisa donc ozalo kwa na lingi mobile moko naza déjà la ba chagrin moko bwena vanda ngo pendant 18 ans allez akabwena mwasi ne mo boye allez yalo kwa nga bazunga deuxième mais pourquoi na âge na ye sindi ko fa ko botaye okuluka mobile no moi jeune fille garçon ya âge de ba génération noté asalo zala lingo penza ndenge biso balinga biso babali biso tie biso na ndako ndenge bachaki sindi ali yango ozomona aza vi moi ko boka pilipili sila solo te ozomona omoni l'émission wana confiance omoni sindi osilo tabando kanda kana lupango wana ba danser zo baba zalaki soki baza ba onyata bango akonyata bana misalaki na cuisine na misu ya mosi na ye na misa sindi akozala wana to vie so sa meli a chelo kwa zolo ayoka alisute yo mona bango papa ebo siko na yebela ngwa siko na yebiti ata kutu yake ipreve zalaka te tango ba beta ba masolo ngo tozo yoko beto yoka te to yoka. Merci honorable Mama Yolande na koko njima te basala nga bakamba osala oyo via sala kasindi ale oye olingo bala ngai te tika aza intérêt musique na ye ba beta musique mais soka za mayele ami lukilaka ami profitaka azoka mbongo ngango via muto ba théâtre soka boyi abotola biloko non moniki ndo kiazala ngwana asa abotola mama Didiston biloko kuna omeka kuna ana lia mariage ya ba makango atikala na ngote atikala na biloko batu na yebi mais Cindy a comme première dame et femme officielle. Mama Yolande, lecture na yo, on va chuter par ici. Avant sa musala ya mo sa business Mama Yolande na lingi tatabu yes laisse Mama Yolande change top Mama Yolande lobinin. On va chuter. Yes, merci beaucoup maman la biso Aline, merci vraiment aux mêmes opinions nanga. Si qu'on a nazo ko répondre commandant Anderson sikoyo nazo répondre na trois questions kaka na makambo ye na otune ba question na makambo ya utuko loba buzobo ya utuko loba o commandant a utuko loba sikoyo ya liboso na kangina no côté de Didiston. Commandant Anderson Kofi azana bana combien mwana azalo kwa Didiston mwana azosa la fierté ya ba Olomide mwana azosa la même fierté ya papa na ye moko parmi bana Kofi Olomide à part Didiston. Wana question liboso commandant Anderson fo miselanga na bana Kofi mwana nino aleki Didiston o aleki Didiston donc mwana wana bimie panani et pas lidor tango bolobaka ke Didiston alekeli mama na bango mutu bomiko saka biso toza ba mama toza pe ba parents surtout que nous les mamans mama mwana moko te alingaka mbanda to likangu ya papa na ye ado aluka maltraité to afinga mama na ye yaza déjà kokola ata bana na ngana ndako ba ko permettre ya muti commandant Dexon ata mère na palais bana na yo moko oyo botina madame na yo na ndako
soko zwi likangu moko boye na libanda likangu wana badi koluka kos'impose madame ndako ayeba bana bakoli likona ngo bwakela mama ya ndako jeto en tout cas bana na yo moko okamwa o bana na nga to bana ngate ba kotela mama na bango donc wana pena donc ngama tant que maman n'encourageara Didiston makasi pe yango nde sala na linga ye makasi parce que protéger maman na ye muto abandaka ba jeto liboso ezalaka mwana musala Kofi aleka na video pona osenga pardon so koti na chaîne nanga oluki ba émission wana na tango Kofi aloba alinga kutu video wana ebima te muto abimisaka ngo na nko ezaka mwana musala do Didiston bravo pona nga mwana mayele mwana musala ngo mwana question mwana musala ndisi la première dame première dame première ya dame ya wapi bazokosa ye Wana question liboso commandant Andresson a ko répondre. Yami Balé na ke kota libala. Commandant Anderson, mwana musala za bolole alokwa kinoise te. Na mona no kinoise ya misu elala lokwa yete. Na boye la biso na no preuve parce que mama ali aza libala te. Basi Kofi abala ba preuve monana. Ba preuve monana même ya ba photo. Siko mwana musala babalela ye wapi. Babalela ye wapi naza informer lelo epa na yo ki. Sa mwasa 11,000 euros. Ye pena mwana musala. Asa mwasa 11,000 euros. Ye na robale na 11,000 euros. Boye la biso preuve ya photo ya libala o mwasa na mobali babala ni. Boye la biso preuve to mona ndenge papa kuko azwa mbonga libala to mona ndenge bona to mona nyonso preuve ezala te wana to sauter babala ete wana to sauter ya misatu papa Anderson mwana musalo lobi lelo o biso basi to lingake pa mibali Kofi azosalela mwana musala ba bijou banini Kofi asalela mwana musala eloko te papa Anderson mwana musala azolia na mutoki na ye moko soki mwana musala niomi loketo te ana bijou wana te mwana musala soka sibi mikro te ana eloko te mwasi na mobali bokoki kozala na domaine moko me mibali nde balingaka valeur na bango balingaka basi ya ndako bazala baproduit public te biso to neti nga na imposa mwana musala soki vraiment soki deuxième dame babenga babenga na première dame te babenga deuxième dame ye babenga première dame te bolanda bien soki Kofi abongisi siko parce que bango balandaka nga déjà na sala ka bango ba correction chaque jour babongisa place wana azana nous ko se sacrifier nzoto na ye moko jusque là na kati ya quartier latin anyoma loketo asimba micro parce que ibike soki abini te akolia te soki ayembi te akolia te botala pe différence nanu ya kolata ngo bijou nini mwana musala alata mwana musala ti lelo apembe na Kofi mabonga te ayebolata te mama si abetaka teni mama si abetaka teni ayebolata te ayebolata te mwana musala ayebolata te otala ba collection ba star nde ba star balata ye to classer place ba star mama Didi aleki na kolata musika wana ko comparer te et puis nazongi na mama na biso opinion mama na analyse mama biso tuko sala mama merci beaucoup mama Fifi ba commandant Nexono nyonso tout ba commandant Nexono ba kolela tangu ndisi na bango otikala maboko pamba omoni mukolo Kofi akoboya ye tanga roboto la biloko ne nyonso nde bokolela nde bokomona motema mabe ya Vieux Rambo bino boyebi te Vieux Rambo Joël Alobat ya botolaka basi biloko abotolaka basi biloko eza na eloko moko te omona musala ko bénéficier na kati ya quartier latin eza te abotolaka makasi ndenge monyewa mwana musala ndenge aza perdante malgré yaka na trompe moko ye moko pa Kofi Olomide na trompe moko etikalaka il fallait abota ta mwana boni omoni toboyi te kobota eza lipamboli eza koute pa nzambe mais oya mwana musala ye moko nde ateka mabota na ye
Ye moronda teka mabota ne et puis nga na zaka contre ye parce que tolinga to encourager les malti mutu moko kolinga te boy moko mama lia ata Kofi kane mama msoto loba Kofi aniataka nyonso na ba danseuse tout bazala wana Kofi asala ka buzo ba nyonso mama lia akokate amone belé eleka ebele merci mama merci mama Yolande na valeur que libala atika na libala mo merci mama Yolande maman lia lelo sans libala mais asa posé merci mama Yolande surtout Kofi zela papa fiston ba émission non surtout Kofi le ka pour no babi loba wana et wana silence maman lia netika na défaut et silence maman lia kanisa que maman lia va ko répondre pourquoi officialiser boy maman lia ka kipaka kokolaza focus na éducation bana tala bana leader de baza Kofi tilelo le la randa leader mais est-ce que tangu mama Yolande tangu via za kina mama ya ba didi wana doki bana Kofi musu bana oso eloko te mais tangu mama si ya wana asangisi bana nyonso bakomi moto moko wana bozolo bango te asangisi banani yo yeba bana Kofi musu tante la te kuta panza bango ba misa ba loko liko na ye bana ndem to ya uli ok, Simba, rapidement, on va chuter par ici parce que toi, tu as ce qu'on a matière pour moi d'émission. Bon, Simba, commandant Anderson, allez-y. Quand on a émission, on a ma photo, maman leader, na bana Kofi. On a le kouta, ok. Maman Yolande Simba, honorable Anderson. Voilà, merci beaucoup. Na seki makasi anoki maman Fifi alobi non, maman Yolande abitinga kao. Maman Yolande a un argument, a posé la mission de Satou, n'a pas répondre à Maman Yolande. Maman Yolande, ce que tu l'as dit, c'est bien, entre Vieux Rambo et Mamassi, n'a pas intérêt pour tout ça. Vieux Rambo intérêt n'a pas signé les guerres. N'a commencé à faire sur les guerres, mais on a signé les guerres, parce que c'est ce que vous avez dit, c'est micro-pain, basé dans la quartier de la Tawana. Et ça, le micro-pain, on va avoir Mamaka Siwana. Ce qui va être pour ça, naïe. Arotika sinda oza mikwape wana et pour ton information tant banani ba fali ba longo na quartier latin eza na jeune moko yaka wana na banani ba petit na histoire benga wana ba petit to recruter ka place ba déplique ba salaka eza na petit moko azaka yemba na Ngwanzu petit moko Pretoria ya machine à pétrole Congo Ngwanzu azaka longola biloko nyonso ya fali akenda na pota ki mafia tikaye parce que les gens pour son été donc intérêt na bango mi balé mutu azana ozana intérêt pas mutu eza sindi les guerres via azana intérêt moi pas via ozana intérêt te pas sindi parce que ndenge zali wana si il faut façonner mutu ba musicien na Congo ba yiko yemba ba se belé via za capable de rejoindre tout le monde dans les néa fabriquer à commisser grand musicien na Congo à fouler payer bani. Bon, on a déjà exemple Mikolo, petit Nabiso, G33, Azana, GR33, so yemba kitoko. Donc, vous avez dit que non, vie intérêt pas signé, il n'a pas signé, il y a mbaté. Donc, on a d'ailleurs oublié les bandes. Didi Stone, Azali, moi, on a la fierté, il y a Vie Rambo. Didi Stone, Vie Rambo fabriqué, a commissaire na commune, a joué avantage déjà dans la combo qu'on fait le midi, bah, tu vois, tirer, Machaïka, parce que Azali, ndenge zali wana via fabriquer azo avantage na komba Kofi et propulser ye na musala asalaka bandeko omoni ndenge zali wana Didi Stone azali mwana ya Sony mwana moko boye mal éduqué oyo aya achela papa na libaya na réseaux sociaux to mona yango wapi yo kanisi ndenge zali wana aussi ma pardon tikanga na loba nana 3 minutes na 3 questions faut répondre awa ndenge zali wana sindi nani Didi Stone soki mama na ya zali mama malamu mbela pekisa ilo osala wana parce que moi si mabe yango atikaye nazo kende omoni mama li ava kipa ko nani kipa ka kipa ko wa asala ba video na tonton mama li ate amelande pema ayabo penza ameka boy ete abandi ko chrétien sindi tibu na yena tonton basuka ba mela pema kubu malala mais bino pe mwana musala abotoli grand porte meilleure place aboto les places ya solo pa confirmer omoni ndenge mama nani mama Yolande so banange non tozela tokolela to mona ya to Vie Rambo boto la simbi biloko
bokozela ti via kokufa bokotika lokola bango eza koya te. Le problème avec les Congolais c'est quoi? Ba Congolais kotanga basigne du temps te. Vie Rambo asuki pas signé les guerres. Aza koyebisa bino ke na suki awa. Mais tellement boza ba matoi mangongi, tellement boza bitema mabe, boza ko continuer ko persister na ba position ya bino ko kanisa na musala. Première dame, c'est elle qui fait la loi là-bas à la maison, personne Ali aya kinchasa watu na mwana na fete ya nani ya mwasa ya JB ya Vital Kamerhe ataki makolona na ndako azata tanga opusa na wana te omona biloko bokanisa wana esila kala ovie ba danseuse ba danseuse wana ba histoire wana biloko wana susu basengi bilo photo via que de mana danseuse basengi bilo photo te pardon tikanga na sisa nano basengi bilo photo ndenge zali wana Quoi c'est que non maman Ali a zalaka immédiat maman Fifi Simba pardon maman Fifi Simba pardon oki msanga ba idée omoni ndenge zali wana quoi bisanga que non Ali a zalaka immédiat non Ali a zalaka immédiat musicien congolais abimana ba danseuse te JB Piana mobali ya moi c'est Vitalo nandako Amida nandako non ba diamant longo quartier la terre côté BCBG non ba diamant comment obimana JB nani moi c'est en commande sur le kimangayo Amida ayati na répétition en JB faut voyager ba beta Zénith de Paris alobi non ba diamant voyager te non betene ba garçon abinga na kokende na non ba diamant likasa manga so ya ko ya mbeso obima non akenda poto akenda ko abeta na concert à Zénith na mona moté humiliation eza humiliation te ouais rason na bota na danseuse akenda so le groupe nanda na poto malgré yo keno mwana za mwana nita za mwana cappuccino mise no ibisanga aza musanto na Kongo wana papa yamba boti non seulement na nyonyo akekota tina nan so mana ba fete papa yamba boti tina nyonyo so wo ibisanga ni est-ce que mama na Amazon aboma libala pona yango mama Amazon aboma libala pona yango te donc biso nde ba Congolais toza ko interpréter makambo mabe toza ko linga ko to kanisa makambo kaka ote asa humilié mobala malamu za la raté mobala nyoso mokila na ba défaut na ye les musiciens congolais sont des stars ndenge baza ba star wana baza exposé na ba vie na vie privée na bango yango moni ote besoin étiquette moko bobola tisa Vie Rambo moi les gars na télévision avant fallait tant même ba to finga Vie Rambo aw alobi yango alobi bozo ba danseuse bozo na batu mususu biso na F victime ba pesa biso mi bebe kokuna allez kendo kutana président Lolo la crevette parler mo ba pesa comme Lolo la crevette président akenda kuna danseuse yo salinga après répétition ya zuyo ko so président zuyo akena est-ce que le bomaratin bozo ya Vie Rambo nde bobimisa yango maman Yolande première deuxième dame du Congo ezakate que non première dame ya Vie Rambo du Congo première dame Maman Denise Nyakero, première, deuxième dame, maman Cindy Leker. Donc, différence c'est ali. Si on retourne à la question, vous comprenez, nous allons répondre. Maman Cindy, maman Si, Azali, première, deuxième dame, il y a Vie Rambo, Azali, première, deuxième dame du Congo. La bande aux yeux, Yano, la page, il faut rectifier. Qui retourne à Batumutuna wana. Quand on a les oyo, bolubi na ngani, kota la vie arobota ali ya biloko arobota mamasi biloko boko la ti vie arobota la arobota la mamasi eloko ata mokolo moko te mamasi ndenga azali wana testament ovia sa komi eza na maboko na ye bino so boye bakate mobali so kaza na mwasi aboko fuka miso cha maboko likolo mwasi ofuka mpe mutu munene ngambe lokola ngabo na fuka mpe grand prêtre mère fuka mpe cha maboko likolo na fuka mpe na chedo maboko likolo ale mema kazi na memi Sindi est capable de faire la mauvaise. Comment testament boy? Soyez que bolingo zate a commis changer. Donc binon de boze la trop au boze la boze yangote. Maman Yolande, au monde ndenge zali wana obandela biso de non Sindi teka matrice. Yo moko yeo ayaki na trompe moko. Donc ozo mona ke oza ko tatane na makambu ko oza na ba preuve na yangote. Donc j'espère que la réponse na ngai awo. Te abino solo bokanisaka kino Vie Rambo a concernant ba danseuse atika yango kala mama si a s'imposa azongisa vie na ligne droite danseuse a repousse na péménager azalité na sir maman Yolanda yoki maman Fifi pe ayoki boko sa mara sous-noté vie azaka na contrôle donc nenga zali wana saka mena ye Cindy Leker ko ebisanga kino Cindy biola tatena au second fort bakenda na Vie Rambo na Londres o mona ki bile le maire abitaki ya
Maman Yolande, okosala zuwa boiti okopasuka okosala kozwa ya noté Vierambo déjà mamasi asa pour na premier tour donc déjà match faza déjà bozo pour la 3-0 bo comprendre en côté mama Ali Ayaki ameka ba vidéo na tonton de tonton ba mela pema ba lala ba pola déjà contre match comme na prolongation baza le sous-souté na ko ba sous ma fifi ou bien ma Yolande bon mega boza ko sikibota merci beaucoup. Simba, maman Yolan Simba. Maman Yolan Simba. Maman Sarah. Okoye kao. Nani ama okoye. Ngana ba donner nyo sur ma bo commanda yebe ba donner ngote. Oh papa. To ba mo na ba concert. Ko fa banda ko banga lia. Soke ko na concert wana ba shebibi wana. O mo na ka concert esili boy pa ali ayeka cheka loboko boy pa ko fi wana kiti bakei. Atiki mama si wana soka za imo so ya kraka amo sa business lokola aza la besoin na solo kufati po vie aza fumu bankika bisimba simba yembo ko nganga aza mwasa ndimo simbele nzungu ye wana ndima kufa na yi yango wana il faut simba ka ba mi balé c'est normal batika ba mbale o ya ke boko la bana na bana ni baza longue vie ngao da sepela na ngalia alongwe nanu akepe manai kwa kufa na cardiaque likolo ya bunyama wana puisque ezali bala moko ya keba o zala mbanda na bana basi na bana mibali bango so bambanda no est-ce qu'il y a sens ya bala mo ya salite makasi abando kanga motema ndenge nini na tuna kalia wana azako sekataza ka kanda lelo tala moi sourire ne bima yepe sinja za kanda sikoyo sourire bimi pa batikeli mobile batikeli ona batikeli esa mobile teza bombe il fallait mama Ivona zala awa mama Ivona on se peut na binoté hein mama Ivona on se peut na binoté pour aboter la rappel les amis aboter le pelibala comme premier bureau mama Ivona on se peut na binoté papa deuxième bureau to batala kate batala nanu ba paramètre ezandengo wana yena na kufeli moi cité et la bible loba mala moko akeko bala ozomon na ndinga na yebele libala bala vio azana ngo na ndinga pe na yebele ndinga akrakela ali yawana sindi basimbi si moto asimba kalo kwa mta simbi nzungo kese ce dernier temps asimba comme ça total bango na suka vio wana zokendechi via mekaka ko tenga mana avesa munoko leki ni achaka na Londres ya mwasi e koko tingiana na Londres mukolango akoye adresse ali ya osenga bolimbisi po ba e d'arriver na ye na hôpital na France one tozalia voilà merci beaucoup on va finir la première partie ça c'est le bilango ozobozi kuite zo sila kati ce qu'on vient à aérer pourquoi kuite zo sila ti et puis pe mo VP alobaki Didiston a raison tout ce côté le bela et moi na nyonso oyo alingaka tata na ye na mama ne bazala bien soka moni papa tamboli mabe il faut silika alobaki yango wana Didiston na silika ki to tenir moi na rigueur to tika mwana na ye apekisa biso ba ndoki réseaux sociaux to tika mwana wana yango moni batika si mwana batu Didiston po tata nya mona ke Didiston a raison siko tourner commandant ngala tsamwana azem polite tata na peke raison po atangai bêtise ndengo na eleka na TV et simbati bapesa na bizu bandakala alaka badanseuse bandakala alaka babisa bibali bandakala nana atelemela kai mwana na kiparate siko tango kumoya na TV na miso bato comme ça mbindo nga kutuko yeka mwana sindi ko tula nga vimo viona salita mbali mo soni ngate pardon. Voilà, merci honorable. On va finir la première partie. On a Mama Yola. Mama Yola, chité. En tout cas, Maman Sarah, bravo. Tous avez vraiment même opinion. Ngana yo nzamba kambola yo. Ce qui biso surtout vraiment ba maman. Tous en a raisonnement neti ya yo boye. En tout cas, infidélité to kindumba e mibali ko keno ko sangisa ka basi ndaku na bana misala e rozala rate. Merci vraiment maman. Mais bino mala musala botelo bino libala boza makasité. Boza na solité. Toki jam serviette na torcho basangisa ngo esika morote. Maman li aza serviette. Moi musala za torcho. Bako sangana yete. Maman li baboya yete.
yenda boya mobali tomona biso mo banzembo combien o bayembela ya kobondela mosa zonga libala ayebisa kutu bana na nzembo basala likita basangela mama alembese mama li ya baboya ete na répondre commandant Dexon a répondre au côté olobi ba testament nyonso tout batia na kombo ya mwana musala. Mais il faut comprendre que mwana musala aye pas Koffi Olomide pour intérêt, aye pour na bolingote. Yango eza normal pour s'imposer ba biloko nyonso tout ça ko s'imposer pour ba testament tikale pa na ye. Mais soki bino bokanisa bongo bokosi. Bokosi pourquoi? Omoni rifi na guape o ya leki ya Koffi o à Londres. Mutu aliboso akobalukelaka mwana musala eza ye, mutu aliboso akotelemelaka mwana musala eza ye. O bayaka koloba na télévision na réalité o mwana musala vivaka na ndaku eza deux réalités différentes. Bino bozo mona matalana wana babenga ngo matalana. Bozo mona matalana ko spécial lengi na télévision mais réalité muta vivaka ngo mwana musala nga nazo pesa stratégie na pesa kepe na chaîne nanga. Soka za mosa mayele denga za wana aluka moye ayibaka asombaka ba oya ye. Soki yazozela na oya Koffi en tout cas a se retrouvera na nzemba fere. Orozonga maboko pamba akobima maboko pamba ane loko ya ko bénéficier et pas Koffi ezate. Commandant Dexon Chisiko o répondre ngate na bana Koffi mwana nini oyo azo valoriser honneur ya Koffi Olomide à part Didiston place wana na kweso déjà KO debo okoki ko répondre place wana te bino bokanga voilà, je peux impolitesse a to mona na place Didi a telema pona finga papa na ete to mona te a pas motema mabe mwana musala a écarta bano baza o babenga bana légitime bana oyo bazuita okola na papa na bango ba ebi secret ya papa na bango na voilà, mama na bango. Yolande, merci beaucoup. Bourgeoisie ya papa na mama. Akenda kozwa bana 2000 benga bana no ya bimisa bana 2023. Akenda kozwa bana 2023. Bana 2023 mama Lidora boya bango te. Bana wana tala nanu kindumba nanu ya Koffi. Mwana oyo mususu babimisa wana kekeana yena Didiston baza so ekara 3 ans. Mususu comme baba na ba mano baza presque âge moko na Del Piro. Yebisanga mwasi ni nango akolinga biloko oyo Koffi abada kosala mageke merci mama beaucoup maman Yolande. La régie me fait signe, voilà. On doit s'arrêter ici pour la première partie. Oh, la régie me fait signe. Il faut préparer. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Maman Yolande. Maman Yolande, merci beaucoup. Maman Yolande, merci beaucoup. Maman Yolande, Maman Yolande, bien. Commandant, 1 minute. Maman Fifi Sarah. 1 minute. Maman Fifi Sarah. Papa Dexon n'a posé une question moko souke boyo répondre. OK. Question nga souke zali. Na comprendre que yo osano ka ndenge okosa la mère na biso a parler trahison ka boye. Okosa la pe mère na biso a parler trahison ka boye. Kwa ndenge zalaka na mboko ya jobu ya kumesaka na ligne ya mère a parler. Voilà. Ok, Bosimba. Bosimba. Maman Sarah. Nasuka abima na akomisa mwana musala ya Lido madame. Donc ngana sina comprendre commandant akosa la mère bongo. Mama Yolande Simba. Mama Yolande Simba. Mama Yolande, merci beaucoup. Merci Mama Yolande. Commandant 1 minute. 1 minute. Voilà. Mama Yolande ngana za mutu oyo nasala fierté ya ba étudiant naza étudiant na bala étudiante comme on a Koffi donc naza fanatique à Koffi nasala travail fin d'étude na sur Koffi Olomide na beta ga musique ya Koffi na beta musique mosusu te donc na gamme complète ya Koffi Olomide na tikali wana naza wana na vanda wana na robimaka te donc kotungisa mate pour ngai grand prêtre mère mokonza ba maman les Rambo ana parler songa mbili ba beta ga Koffi te na mbandane na hotel mawana akokate mama Fifi omoni ndenge zali wana Mama si azana patience. Tu monaki
Viera moye au concert maman ali a un concert maman si azo boka kutu libanga ali à grande sœur propre. Donc Cindy azamo ça na patience à l'équipe sur la patience à mokil. Na bien de l'émission na bien que non il y a une leçon de morale à prendre ici. Cindy le cœur azamo à l'équipe sur la patience. Azo c'est la tournailler. Linda like tournailler. Donc yo tout là toujours mission sur la table moto dans la plan naie. Ana gunaye yo fanda kuna nyaka moto ntabanga na za ko to makola soso. Omoni mama Yolande yeba yango Didi Stone amona Sony akomi niveau akomi wana alongwe akomi musala akomi mwana musala ya mwana musala papa na bango. Donc Didi Stone aza ndo côté oyo ezo pesa sous Koffi Olomide Valère mwana ya Sony asoni sa bande ko na ya finga bande ko na ba réseaux sociaux pour na papa na bango. Donc aza na fierté moko te ko ça pour na Koffi Olomide. Donc c'est une fille de la haine, de la malédiction. Biso ba fana la tête aux maudire mais coloniaux malgré vieux atika avec ça biso. Donc même mara likolo to kendane ti azoka pena choc na internet a le bio na 23 ans pas maboti kangai. Ezakani ba mbodi to beta ngait. Milingi bimele kuna. Tonton kima. Maman allez, naye pona ochite. Koto na ngake no ndenge zali wana Cindy ba robeba na mama Rifa. Zéro. Mama Rifa, mama ali kartaka ye. Tango vie Rambo ba komina Cindy, au moins te ba mama Rifa nyonso bazonga ba tuturo ba nyonso bazonga pa mina vie Rambo. Mutakabala vie Rambo na famille nani. Eza mama ali yate, oui ça ya moi c'est madame. Moi c'est ma B. Et puis en plus de cela, ko ba bino osela ki ono ndenge zali wana Cindy Leker azali mama ya zoba te moi c'est maïle penza yewana na patience na ye avandi akomisi penza azumubali akomisi calme. Donc vie Rambo bolo bate gono abota ibana o même bana o baza age mona bana ndako azamubali ya solo yo kasi mwana o wera bota bala musudi bana na baza na jona de jibem kana zana bana bota libanda te ya confiner comme problème. Oh non mama si nenga zaliwana a perdre le moroté azana le moroté a perdre azana peut attendre o yiba raté c'est tel qui gère la monnaie donc porte-monnaie viera muta gère na ozali fournir les caisses bon mata bon kita bon donc ata le bien c'est cabino yem tozo contrôle donc mama si to sto voter na premier tour ba o musu batika lana ba phase ba kende rôle te ba côté ba te bien na bazo pour la déjà 3-0 mama fifi tchaka la mutu na yoke so ozo ko espérer que non vie ba histoire ba danser za kotika na ya ya susu te o mama li ya kozonga na ndako kozonga te biso ba quartier ba fana viera monde to décider to solo ba yango bien et puis mukolo via ko kufa to benga na Didi Stone parce que elle a fait la honte il y a notre vie to na posa na été bana o te Didi azo sala une fierté azo sala une fierté te nzambe mutapesa la succès élévation nzambe mutapesa la nzamba tombolie azala kuna mwana moko très mal éduqué azo soigner sa bande na soigner sa papa na ba réseaux sociaux parce que maman na yebe ko étiqueté ayebe ko pexaité. Merci beaucoup. Allez baya na tonton de tonton ça pour là donc pour ça le boyebi sanga été Vierambo azali président ba musicien te oyo ba bota libanda te ba tunyo so bota na ba libanda. Et ça la maranango. Merci beaucoup. Honorable président, le calabis sur espace nous sommes na fifi na mama Yolande na beta na bango nzoto na nzoto. Merci. Voilà, merci beaucoup. Je crois Bandeko Sepeli ezaki première partie, il y a émission Alelo Sikabo après la page publicitaire tozonga Sikabo deuxième partie et pas OK na Vancouver na Canada et pas wapi di solo ya Python ya nguma na sa ya mbetu tokobeta Sikabo. On se retrouve juste après la page publicitaire pour la deuxième partie. Suivez. Mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokoya mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini